Bonsoir Juvenal. Nabengako tonton Juve mais na préfère nabengo Juvenal mpo namoni on dirait malili ekoti yo okrake. Juvenal, tozala bien ko, hein? Sentiment miso ya bato to bozalaka soki batieli bino micro oya liboma, eh? Akoloba mpe ozozwa vie ofionto fionto yo vi nini ozo sérieux oh, so oyebi likambo te, batuni yo likambo wana, korépondre te. So yo oza complexe, ngai na complexe te. Obeli liboma to nini? Mpo ani bolingaka kozala na bato bien te? Toza bien, tooseka, toose respecte. Ani olingi bongo te? Donc yo yengo olakisa ngo nzo oza yanke, ofungoli no mpe monoko no bandi oloba mpe makambo baotuna makambo na ngai, ozo répondre no calmement, donc normal. Donc ozwi ata une seconde te ya okanisa makambo baotuna ngai ya nani oyo na orépondre ya nani, mpo obosani ke ata so na bino afinga oso oza complexe. Oyebi bien ke na oraisonne te, mpo namoni ke yo yengo olakisanga ke yo oza na motu te. Osala wani ya jalousie. Ngam napimeli bino basuccès, ngam naloka bino so boya poto, succès esila, ya faute na nga. Nde nga na ye poto naa na succès na kini, naa mpe na succès na poto, ya faute na nga. Oh, bino bamakambo kuta ekomela bino, bato bayeba yango te mpo boya na succès te. Nga nde naa na succès, nde nasaleli yo voice panzango lisusu ya important. Eza kaka nkombo wana ya Karine Mokonzi. Na mabe na nga na malamu na nga, bafani na nga balinganga bongo boye. Naa na ntina motu te na bajalousie na bino boya nango yaki mal placé. Banda bobanda bajalousie yango, est ce que esi boremplace nga trou na nga wana? Esi boremplace yango? Bokoka, il faut bosangana mpo bokóma combien? Oyoka soni ko, Juvenal, yoka soni e mo ozwaka ata une minute, hein? Eh, oraisonne kaka ke moto na orépondre boye, towana ye na problème te, mais orépondre mpo osepelisa bato. Bato omona te, oyo oyebi te mpe baosalelaka o eloko te na vie. C'est quoi liboma mo nde malili ekoti yo, imbécile? D'ailleurs bino nyonso na nanga mpe so na posa. D'ailleurs bino nyonso na nanga mpe so na posa relation kutu ya mutu te. Donc na posa kutu ya relation ya mutu te. Omoni moyen te, obloke nga, ovandi. D'ailleurs bino nyonso na nanga mpe so na posa relation kutu ya mutu te. Donc na posa kutu ya relation ya mutu te. Omoni moyen te, obloke nga, ovandi. Olobi ke ofinga nga, donc ça veut dire ke ozala kutu na posa ya autorisation ya motu te. Donc soki ofinga, ezala automatique. Mais ma chérie, tu penses réellement aujourd'hui, si Karine Mokonzi, la baronne, à qui moi, tonton, je valorisé à travers le monde, ofingi nga, tu sais quoi, esalanga ni chaud ni froid. Tu sais pourquoi? Parce que bato oyo ya danger, bato oyo tobengaka bastar, bacélébrité, je ne suis pas là pour citer leur nom, ofinga bango. Est-ce que vous comprenez? Na banie lisusu bato babengi bastar, bacélébrité, bastar renommé international, ofinga bango ya kosakana te. Donc soki ofingi sikolo moto lokola nga, tonton Jive Kibalachou de la presse, donc ça veut dire que naza niveau moko na bato wana te. Mais yo finga bato wana, donc esala nga ni chaud ni froid. Vous comprenez? Moto na moto na cope na ye. Moi, je l'ai dit, eh. Omoni, toya na TV awa, bato tu babima oyo bachroniqueur, tout consomme. Mais au fur et à mesure, omoni mpenake moto na moto azongeli cope na ye. Journaliste azongeli cope na ye ya journaliste, moto ya maboke azongeli cope na ye ya maboke, moto ya mafinga azokontinue na cope na ye ya mafinga, moto ya, donc moto na moto azongela mosala na ye mpe identité na ye. Pour clore, Karine Mokonzi de tonton kane na mesanaka koglorifie bino, bapamela shekola babino tu wana. Parce que moi, je parle à Karine. Karine, olobi nini? Ke soki boya bapoto bwana basuccès te, etali. Ngai te, Karine, oyebi solo ya mokinza na solo ya parfum ebimisaka solo, mais moto oyo atombaka victime nango eyalaka zolo. Donc ça veut dire que solo ya mokinza na ya parfum, zolo nde moto ebimaka victime, mais cerveau nde moto sikoyo azalaka na temps ya koidentifier solo oyo eza ya nini, solo oyo eza ya nini. Solo mabe eyebana nango mpe mokili mobimba, mais soki ebimi place bato baza bakanga bazolo misusu, omona oyo ake na gauche, oyo ake na droite. Merci beaucoup, merci beaucoup, tantine. Salut Karine Mokonzi, la baronne. J'espère que vous allez bien par la grâce de Dieu. Voilà, moi différence ezalaka entre Mokonzi na Juvenal. Même ata na manière ya kosolola, même ata na manière ya kodiscuter, omona kaka ke mokonzi aza mokonzi, kibala mpe aza kaka mokibala. Donc voilà. Alors, premièrement, obengi nga directement, okomi koaccuser nga par défaut ya baaccusation peut-être oyo nga nayebi te, selon baexplication peut-être oyo ozwi. Mais elongo na oyebisa yo, omoni makambo nauti oloba na télévision eza compliqué te, eyesenga te fosisa na bauniversité mpo comprendre makambo nalobi. Eza tellement facile, même ata mwana oyo aza na maternelle akocomprendre. Eloko ya pasi wana eza te. Mwana, makambo nalobi, revoir susu émission ya Ken Piana, donc vous allez comprendre que eyesengaka te fo kota classe pour comprendre makambo oyo tonton Jive asali nini alobi. Eza nango facile ya kocomprendre, ozo comprendre na ndenge ya mabe te. Deuxièmement, oloba, osouligne, nayebi ke oza na posa, hein? Ngai nakota na jeu na yo oyo, pas de souci, message le na ntango okota na jeu wana te. Olobi lisusu ke boza bajaloux. Karine, imaginez, tonton JV, je parle de moi, nozala jaloux ya Karine pour quel intérêt? Nga tonton na bande lisusu, nozala jaloux ya Karine pour quel intérêt? Pour quel intérêt? Parce que nga na tia oyo bamicro ti obimisa bapropos ozalaka insupportable epai ya bato oyo mpe bayidaka makambo na nga mosusu mpe ebeba, parce que nazala na Karine Mokonzi. Oyebi basoutien ba nga na soutenir yo lorsque banokwea na baproblème, moi j'étais toujours là présent. Naotya dans l'ensemble te, mais je parle de moi parce que là tu m'as contacté, ozo comprendre, je t'ai soutenu na bamakambo ebele. Karine, yo oye poto ti, j'étais obligé nga natika bamakambo na nga, ndeko na nga ye poto, naya kotala Karine. Nakomi epa na heure nini? Minuit, minuit. Nafuta batransport na nga, baitch na nga mpo namona Karine. Na moment wana nga Juvenal nazalaki jaloux te, c'est parce que je t'ai considéré ma sœur. Est-ce que je me fais comprendre? Je t'ai considéré ma sœur. Nga nabenga bafilora, nabenga bapamela Shekola, nalobi na bango: ndeko na bino ya mwasi ya ye, vous êtes obligé de venir ici à Paris, tokende korendre ye visite. Mibali na bango baboya, balinga te basi na bango wana bakos'afficher na bagenre batélé réalité, baboya. J'étais obligé na supplier mibali na bango pendant 2 à 3 jours. Je le faisais pas, c'était pas pour ma famille, hein. C'était pour toi, Karine. Tu sais pourquoi je le faisais? Parce que je t'aimais pour le vrai, la considération que j'avais pour toi, mes attentions que je t'ai données, rien à voir. Je répète encore, tu le sais pourquoi je me suis sacrifié de mes temps? Parce que je t'aimais pour le vrai. Aujourd'hui ozoloba na nga ke naza jaloux. Jaloux, jaloux par rapport à quoi et pour gagner quoi? Ntango oyoki eloko, tonton, nalandi émission osalaki. Na émission osalaki, nazo reproche yo na point oyo, point oyo, point oyo. Donc soki oyebi dossier te, korépondre te. Eza bongo. Omoni, makambo na oloba na yo esenga classe te mpo comprendre yango, eza facile. Donc faut ozala na baélément. Est-ce que je me fais comprendre? Faut ozala na baélément nouveau oyo ke tonton, mona émission osalaki na Ken, place boye, il fallait pas oloba ndenge nga na kosala nini, na kose justifier. So toyokani bien te, tozwa conclusion. S'il faut nga na s'excuse na suka nango, na s'excuse. Makambo ekendaka bongo, d'accord?